Tokobonga ndenge nini yo? Bitumba eza makasi, tokolonga ndenge nini yo? Epai bana bakobeba, telema, bondela, Yesu aza na bomoi. Eza makasi, tokolonga ndenge nini yo? Bitumba eza makasi, tokolonga ndenge nini yo? Telema, bondela, Yesu aza na bomoi. Butu moi ye o mama ye, mama nalobi, mama ye, telema, bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema, bondela. Bye. Jusqu'ici, jusqu'ici Adonai abwaki biso te, jusqu'ici Adonai aboyi biso te, jusqu'ici Adonai atiki biso te. Aza Nzambe, akotikala Nzambe, moko te akokani na ye. Bien aimé dans le Seigneur, tozopusana sikoyo na présence ya Yoshua ya Mashia, tozopusana na présence ya Nzambe ya Kalambai. Napesi bino nyonso tu mbote. Nous sommes à www.tolonase TV ici à Tolonase. Comme tolobaka ntango nyonso, nous nous rachetons le temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ, bien aimé dans le Seigneur, revient bientôt. Esengeli tobongisa vraiment bamarche na biso, tosukola vraiment, bien aimé, minyama na biso vraiment, mpona koyeba kopusa na susu vraiment mwa moke na katikati ya mai. Bien aimé, mpona koyeba kolancer minyama na biso, tosukola vraiment ya solo barobe na biso liboso na Nzambe ya mema, Nzambe akalamba, po ete toyeba kobilamba na biso ekóma pembe, ekóma pembe, bien aimé, lokola mapata, ekóma pembe, po ete Nzambe na biso amonaka biso pembe. Napesi mbote na babien-aimé nyonso tu oyo baza na ligne, na ma grande sœur propre, nazomona Jolma Mayalos oyo atikaka biso te, atikaka basali ya Nzambe te, ayebaka kosoutenir ntango nyonso mosala na Nzambe, évangélisation. Napesi mbote na ntongo ya lelo na mama chéri, mama Marie Chantal Kanga, mwasi ya mabondeli. Nzambe apambolo mama, kolemba te, telema lisusu. Napesi mbote na Berenice, Nzambe apambola yo. Na lisusu nazomona Prida MBA, la nature toujours à la poste. Que le Seigneur vous bénisse. Tozopusana na présence ya Nzambe, bien aimé, tozokende kosenga Nzambe merci, pardon. Toza ebele, toza ebele oyo tolalaki na butu alobi, mais toza ebele te oyo tolamuki na ntongo ya lelo. Nzambe asali yo ngolu, Nzambe asali nga ngolu mpo ete tokutana na ntongo ya lelo, tokende koyebisa ye quelque chose. Alors tokozala vraiment mitema ya kokanga te, tokozongisela Nzambe na biso oyo esengeli mpo na ye. Tozopusana na présence ya Nzambe, bien aimé, toke kosenga Nzambe na biso merci. Tozopusana na présence ya Nzambe, bien aimé, toke kosenga Nzambe na biso merci. Kende kosenga ye merci, loba: "Papa, merci, merci, oza Nzambe, merci, oza bikamwa, merci, oza elonga, merci mpo ete oza mokonzi likolo na bakonzi nyonso." Zwa lokumu, Nzambe ya kosalela, Nzambe ya kokotela, Nzambe ya kondimela. Zwa lokumu, elonga na biso, zwa lokumu, bikamwa na biso. Mobali ya libala moko te akokani na yo, Adonai azali te mpe akotikala kozala te. Yo nde makasi ya baye balemba. Bien-aimé, kende kotombola Nzambe. Bien-aimé, kende kosenga merci. Toke kosenga Nzambe merci, toke kosenga Nzambe na biso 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 merci. Papa, merci mpo toza bikamwa. Papa, merci mpo toza elonga. Papa, merci mpo toza mokonzi. Merci mpo ete lokola yo aza te, akotikala kozala te. Merci mpo ete yo oza nyonso mpo na biso. Merci mpo ete yo oza makasi na biso. Merci Jésus mpo na pema. Boni boni, Nkolo, balukaki yango, bazwi te, kasi ngai na babien-aimé na ngai, Yesu Masi, osali biso ngolu ya koyeba kozala na présence na yo. Zwa lokumu, mokonzi na nkembo, zwa lokumu, masanzoli ezonga omboka wa yo. Oza bikamwa, oza elonga, oza nyonso mpo na biso, oza makasi mpo na biso, oza mobali ya libala mpo na biso, aza kobundela biso bitumba ya butu na moi. Seigneur oyo tomoni te. Oyo tomoni te, Papa, toye kotombola bobele nkombo na yo. Bien-aimé, kende kotombola nkombo ya Nzambe, kende kotombola ye, kende kotombola ye, kende kozala reconnaissant. Bien-aimé, kende kozala reconnaissant epai ya Nzambe wana, kende kozala reconnaissant epai ya Nzambe wana, reconnaissante epai ya Nzambe wana, reconnaissant, reconnaissante epai ya Nzambe wana. Kende kotombola ye, kende kotombola ye, kende koyebisa ye maloba nyonso tu, bien-aimé, oyo ezomata na kati ya motema na yo, maloba nyonso, bien-aimé, oyo ezomata na kati ya motema na yo. Yebisa ye ke: "Papa, merci. Soki naza kopema, ngai Bibiane, yo moto ondimi na pema. Soki nalamuki na ntongo, ngai Prida MB la nature, po ete yo olingi. Nzambe na ngai, napeso nini, mokeli na nyonso? Napeso nini, libanga na talo? Napeso nini Nzambe akosalela? Napeso nini Nzambe akokotela? Napeso nini Nzambe akolobela? Napesa yo nini, yaya? Oza ya motuya oyo ngai nazwa na bomoi na nga. Oza ya motuya oyo ngai nabetelaka tolo na bomoi na nga. Oza ya motuya oyo ngai natalelaka na bomoi na nga. Merci, merci pour ta présence dans ma vie. Merci, merci Adonai. Merci, merci mokeli na nyonso. Merci, merci libanga na talo. Merci, merci Nzambe akosalela. Merci, merci Nzambe akokotela. Merci, merci Nzambe akobatela. Oza elonga, oza elonga, oza mosantu mpo na bomoi na ngai. Oza mosantu mpo na ngai, oza mosantu. Natomboli nkombo na yo koleka banzambe nyonso. Natomboli nkombo na yo likolo na banzambe nyonso. Natomboli nkombo na yo mpo toza bikamwa na nga. Natomboli nkombo na yo mpo toza elonga na nga. Natomboli nkombo na yo mpo toza makasi na nga. Eske motu moko akoki kokende kotombola Yambe? Kende kotombola ye, aza bikamwa. Kende kotombola ye, aza elonga. Kende kotombola ye, aza mokonzi. Loba: "Papa, merci pour la santé. Merci, oza malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu mpo na nga. Natalela nani soki na yo te? Nakumisa nani soki na yo te? Mokeli ya kokamwa, natomboli kombono na tongwa lelo. Elonga basantu, natomboli kombono na tongwa lelo. Yawe na lola, yo obateli nga na bitumba ya molili, yo bombi nga. Nzambe, lipata na nkembo eza kozipika ngai ntango nyonso. Oza kotambwisa ngai na likonzi na moto. Yawe Nzambe na lola, mwaye nanyata banzube eza te. Adonai, Nzambe ya lola, yo oza koprévenir nga butu na moi, oza kotirer nga matoi ntango nyonso. Nzambe, ntango nyonso nazoluka koleka na nzela oyo batie bapiège mpo na nga, Adonai, yo ozoprévenir nga, ozoboya ete makolo na ngai, Nzambe, eniata bapiège ya banguna. Esika oyo bato bazanga miso bazotambola, bazoniata biloko ya mabe, kasi ngai, yo ofongoli nga matoi, ofongoli nga miso ya molimo ya komona ke bapiège eza liboso na nga. Oyo bato oyo batie bapiège liboso na nga, bazozela nga nazinda kasi bazokoka te. Bazozela nga nazinda kasi bazomona nga te. Bazozela nga, Nkolo, balali ti lobi. Oyo nazokweya te, po ete oyo asimbi nga aza makasi, nkombo na ye Yesu Masiya. Oyo asimbi nga aza bolingo, nkombo na ye Yoshua ya Mashia. Bazozela Yesu Masiya nakweya na bapiège na bango, na mitambo oyo bazotya butu na moi, kasi bazolonga te, parce que ngai naza prévenu, parce que yo oza kotirer nga matoi ntango nyonso. Yo ozolakisa nga nzela ya kotambola, yo ozolakisa nga ndenge ya komikitisa, yo ozolakisa nga ndenge ya koloba, yo ozolakisa nga ndenge ya koréagir, yo ozolakisa nga ndenge ya kosalela. Oza Nzambe oyo nakoki kotika yo te. Yo nde misu na nga esika nga namonaka te. Père de gloire, yo nde ozomona na esika na nga. Esika nga nazoyoka te, moyengebene, yo nde ozoyoka na esika na nga. Nzambe ya makambo ya minene, Nzambe ya makambo ya makasi, nakokiso na nani? Adonai, naza kaka na yo, naza kaka na yo. Oza telema valeur ya motuya na bomoi na nga. Oleki même mama aboti nga na valeur mpo na nga. Oleki même mobali na nga na valeur, Yesu. Oleki même papa aboti nga na valeur. Oleki même bana na nga na valeur, Nzambe, po ete nayaka na mokili, nayaka ngai moko. Nyonso nauti kotanga, yo nde osali ekete nazala ya bango mpe bango bazala ya ngai. Oleki bango na motuya, Yawe, po ete bango avant bazala, yo ozalaki, po ete oza Nzambe, po ete oza nyonso, nyonso esalama na yo. O rabasaka ya mama liboboshe ya marobosata. Oza Nzambe, oza elonga, oza Nzambe, oza bikamwa. Natomboli nkombo na yo na tongwa lelo, natomboli nkombo na yo na tongwa lelo. Oza nyonso ya motuya, oza nyonso ya nga. Ngai ye, ngai Yesu, oza nyonso ya nga. Ngai ye, ngai. Bien aimé, loba oza nyonso ya nga. Ngai ye, ngai ye, ngai Yesu, oza nyonso ya nga. Ngai ye. Ngai ye, Nkolo azokotela yo. Ngai ye, ngai ye, ngai Yesu azokotela nga. Bien-aimé, loba azokotela nga. Ngai ye, ngai ye, Nkolo azolongisa yo. Ngai ye, ngai ye, ngai Yesu azolongisa nga. Ngai ye, ngai ye, Yesu azolongisa nga na famille na ngai ye. Ngai ye, ngai Yesu azolongisa nga. Ngai ye, ngai ye. Oh, bitumba nyonso famille na ngai, Yesu Masiya alonga e, alonga Yesu bitumba oyo ya ngai, alonga e, alonga e. Oh, bitumba nyonso famille na ngai, Yesu Masiya alonga e, alongisa ngai ye bitumba nyonso ya nga, alonga ye, alonga ye. Yango nazotalela ye. Ngai ye, ngai ye, ngai Ana nazotalela yo e. Ngai ye, ngai ye, yango nazotalela Yoshua ya Mashia. Ngai Yesu, ngai Ana nazotalela yo. Bien-aimé, yebisa ye nazwa, nazwa te, nazotalela yo. Yo nde oza nyonso ya motuya na nga, yo nde oza ya ngai Nathalie Koili. Yesu, yo oza ya ngai Bibiane. Nkolo, nazotalela yo, nazotalela yo nga Jol mama ya Los, nazotalela yo Yesu Masia. J'ai personne, il n'y a que toi dans ma vie. J'ai personne, il n'y a que toi Adonai. Nazotalela yo mokonzi ya kokamwa, nazotalela yo ngai Nono Kingi, nazotalela yo ngai Nina Bote, nazotalela yo ngai Prida MB, nazotalela yo, nazotalela yo Yesu na nga. Naza na Nzambe mosusu te, elikya na ngai nde epai na yo. Nazotalela yo, nazotalela yo. Loba na ye, nazotalela yo na situation moko songolo pakala. Bien-aimé, oyo etelemi na ntongo lelo, zongisa responsabilité pa Yoshua ya Mashia, zongisela ye responsabilité. Loba, nazotalela yo, po ete makomi eyebisi nga bao nyonso batalelaka yo bayokisamaka soni te. Bible mpe eyebisi nga ke ozalaka ntango nyonso na nsima maloba no mpona kokokisa. Lokola nga nazotalela yo, nayebi ete nakoyoka soni te. Esika oyo batiaki mitambo liboso na ngai, Yawe, mitambo na bango, Nkolo, ekoéchouer, mitemba na bango ekoéchouer, mpo ete ngai nakozinda te, ngai nakozinda te, ngai nakozinda te, ngai nakozinda te, nakobunga te, ngai nakozwa échec te, mpo ete nazotalela yo. Eya na butu na moi, nazotalela yo, nazotalela yo, mpo ete yo olobi na makomi na yo, olobi ete o oh, soki babeti yo limbata na gauche, tika babeta lisusu na droite. Yesu, nazosala yango mpo na yo, nazosala yango mpo nakokisa makomi na yo. Mais na ngai moko, na bonzoto ya ngai moko, Nkolo, ekoki kolamuka. Mais lokola yo osi obufa na nga, lokola yo osi okufa na nga, lokola yo osi osekwa na nga, Adonai, nazotalela yo. Bitumba na nga, Nkolo, yo bunda yango, bunda yango. Nazotalela yo ngai Yesu, ngai Yesu, nazotalela yo ngai ye, ngai ye. Bien-aimé, loba na ye, nazotalela yo e. Ngai ye, ngai ye, ngai ye, nazotalela yo ngai ye, ngai ye. Nayebi yo kolongisa ngai Loris la Congolaise. Ngai ye, ngai Loris, nakotalela yo ngai ye. Ngai ye, ngai Loris, nazotalela yo Yesu, nazotalela oyo bato balobi te, nazotalela oyo bato balobi nazali te, nazotalela oyo batata mwasi balobi nazali te, oyo mama na ngai ata papa na ngai balobi nazali te, mais nazotalela oyo Nzambe alobi ngai nazali, nazotalela nini oyo Nzambe alobi ngai nasala, nazotalela nini oyo Nzambe alakaki nga, nayebi ke ekokokisama ata lelo te. Ye alobi na ngai nasokola monyama na nga, napusana lisusu mwa moke, kaka esika oyo nga Loris la Congolaise na eshuwaki, kaka esika oyo nga Prida Landu na nature na eshuwaki, ngai kaka esika oyo nga Nathalie Ikole na eshuwaki, kaka esika oyo nga Mayalosi Jolma na eshuwaki. Nzambe apesi ngai conseil, alobi sukola lisusu monyama, sukola monyama, kota na kati ya bwato na yo, pusana lisusu mwa.